na mkanda wana Petro kikombo ya nani mama nsalulu iye ndi atikala na kati na biso mama mususu azalite biso ba mama bakenda batata bakenda et alors maintenant mama nsalulu akanda donc famille soi balobi na kikongo kanda donc famille iye wana alors ntango wana na nzembo eloba miete na leta na mangomba baza kozela mama nsalulu aya kokata likambo mbamba te ye mtu atikala na famille bongo be bongo te mebiso bana tokamati mama nsalulu toke kobomba ye nga nazelaka kaka yango oyo boyokaka na mabonde linangai natiaka mama nsalulu na kata libonde li po likambo ekangami wana boyoki ikambo ekangami wana nga nazelaka mama biso toza na mama mosusu te ye mutu atikala na famille papa kisolokele na nzembo alobi makambo nyonso ezali epai ya mama aya kokata likambo leta aza kozela mangomba baza kozela po bitumba eza koya kaka makasi na likambo oyo ya bandeko zoka nde likambo ebombani epai mosusu tomoni ke babandi kokangisa batu alors eza malamu te age aza nango na bamalade na ye akende na makala oh la la jetiki aye te oyo bayebi ata bozala mibale misato boya koyemba omoni nalakisi bino ke boyaka te bobombanakisika wa bomonani ekasi jetiki bovandelaka epai boye ndenge nini bokomi epai mosusu alo pesa bango mikro bayemba tolanda kaka nde maloba tolanda nzembo bosanoki lelo ntintsani eza makasi ngai naye kofete bonane bonane na ngai lobi le 4 janvier kinshasa ndenge toyokanaki bongo be bongo te naye kotala bino bato bakolesa ngai nadundake bon Thank you.
Merci, je te quitte, Bokendo Rovanda. Tolande Bissonios, Metoyoka, Papa Mamona, Ame Kanaro, pour expliquer Bissona Lingala et Lobine. Na Kombo, Tata Mona Pemoli Monsanto, Nzembo et Lobi Boy, Mawanangai, Papa Simo Kimbangu Kiangani, Mama. Oy, botaka bana ayokelaka mwana mokote yo mama nsalulu sangisa bana nayo oyebisa bango maye bayebisaka yo na papa kisolokele mokili mobimba mozali kotala nini yo okoki kosala nini yo okoki koloba ngai papa simoki mbango Mokati yalikambo tozali kotalela yo eyano na yo tozali kozela ozali koya pe kokende mama yeba ozali temwe monene otikalaka ba mama mususu bakenda otikalaka kayo moko pona koloba maye batikelaka yo lokola testament L'étape lingomba bazali kozela témoignage na yo pwete oksilisa likambo yango na kombo tata mwana pe moli musantu. Merci papa mamona. Ndenge touti koloba batu bazali komona passe oyo mpe bakufi bakufi oyo mpe totikali tozali Pona nini ntina likambo biso bana me batata babongisaki makambo nyonso ndenge toza kolobela ngo ezali bongo yango totindi mikanda ngo bisika nyonso kwamba te bato baza kokomprendre te nini ezali na kati
Suki koyo kanande kala 7 ans yangoyo. Baya ma porte zéro kufungwama. Résolution bit ya résolution na mukanda wo ya suka batangiawa. Basali ba programme na bango bayenga na signé ngana rubité. E komingamba na rubité soki to continue boye malamu lingomba vanda tala makambo yoyo. Il y a une décision. Et comme il y a une décision, on a besoin de l'ingomba, on a besoin de doki. Doye mitango ekozonga lisuka kukanga ba mususu kasingana kukanga mate kona yebi yangote to tonga lingomba to sala misala ngana lobi na kenda kina esengo na zongi pena esengo pona nini makamu minene minene nzambe bogishili bisu na RDC ngana lingite to rate yango. Tu rate yango hein? Yeah. Malam tu rate ka bisengwana. Yeah. Tangu sie koki hein? Tangu sie koki. Toko koma na esika moko ezalike. Oyo likamuta tanzambe abongisi biso bat. Banjelu na likolo. Bakoza na jalousie nango. Dans l'union, ce qu'on a en cama, n'a pas de difficulté. Bobosanike, Nzambe, Abogisili Kamamounene. RDC, tout ce pela. Tous à la Makassina Misala. Ce pelming, il est en dégât Telemili Misala. Ah! On a des sources à Makamounios. Balembate, Bame Mabisogak. Bola Nanzem, voyage de Teki. Ba ange ce qui va se poser l'année. Mais évitez ce qui est là pour vous. Ba ange va se payer la camine et oye va couper sa vie sur Batunde et Koleka. Côté. Ba Congo va se gêner. Côté. Ba Diko. Ah, t'as la passe, passe, colonion, connu comme. Mais Nzambe y est mouko yébi, tout l'embate. Yeah.
Ah, Kembo ya ndengu wana. Ya banani? Biso bandimi. Tuzali kolanda bango. Bajelo baluli yango. Ah! Ya wana. Nga kutu nalingite umela. Ah, tokutika na 2010. Ah, eya nango. Yango toza koloba bokili mobimba toyokana na biso totika makamu oyo tozo sala tosala kaka ya malamu kosambela pe kosani sala pamba te bakitisi na biso Nkembo wana koya tata Smoky Mbangwa yaki na 60 zote zongi na Yerusalemi banjelu bazaki kolakisa basava na biso nini bakosala
Mais le corps à ton bébé, ça, tu n'as pas de passe. Et si quand ton bébé, ça, le sous, gada lingi le sous, m'indondote. Bon, fuman banza, ça qui clair. Que avant ton bonga, ton tonga yelusterem. Malgré bakal, bangesoni, salabalat, batobia, bazali bi bazalite. Salabalate, Tobia, Ngesoni, Bazalaka, na Yelusalemi akala. Musala na bango ko frene, ko kanga misala ya Yelusalemi. Ele lompe, bazali bi bazalite. Eske toko yoke la bango? Ndako ya radio ya ngwana totonga. Fumambanza alubake ete trois niveaux. Yangone toko lakisa. Mungongo ya tata smoki mbangwe kene mokili mobimba bongo be bongo te. Ego sila be ego sila te. Voilà. Kambwana izaraki nabisu amphithéâtre. Papa lelaka awa. Ah, suki ego sila te ngaye. Parlement nabisu ya. Bongele meso. Totalaka awa makambweza koya. To bongo sayongo malam la malam. Gana yeko fete. Bon année. Nako dunda losu. Nani ni losu tuko? Na fufu? Ah, losu etoni saka noki. Mwe fufu wa kuanga. Na pondu? Oh, minankama nariaka pondu. Awa su pondu. Imagine you, yeah. You like San Kembo, you love me, eh? 2010, you go to Bandi. Na kacha bowling, go be kumpe bisala. Tata mwa na pe, tata muli mo santo. Amen. Boke no kovan. Voilà comme nous le disions que l'arrivée du chef spirituel à Kinshasa. En début de cette année 2010, est porteuse de beaucoup d'éclaircissements, beaucoup de nouvelles dans la foi et même dans la crise qui règne au sein de l'église kimbanguiste. Voilà.